Mes vibrantes salutations à vous. Je salue la divinité qui habite votre âme. Juste exhortation, mon convoqué. Degré à connaissance, na yo. Yamanande, valeur, yaba réussite, na yo. Degré à ignorance, na yo. Yamanande, pire cauchemar, yaba échec, na yo. Plus ozo kolisa maele na yo, plus ozali ko kolisa, plus ya probabilité na yo ya ko réussir. Nzambe aleli na Bible, nzambe alobi na livre ya Osée, chapitre 4, verset 6, que c'est mon peuple qui périt par manque de connaissance. Nzambe alobi ça, libota nanga, bana nanga, moto bazo koufa, moto bazo beba, parce que bazangi boyebi formule moko na bon pesa lelo peut-être jamon yokango mais ezali très important nzambe ce que lingi a tombola o makasi a ko tindela yo l'homme providentiel donc mutu moko ya boya pona a révéler ma secret nzambe e batamina kati na yo to moni na bible nzamba zaki na projet pona Moïse. Mais azui Moïse a tindi na ndako ya Pharaon. Moïse a yekoli macha Pharaon. Nzambe azui Moïse a pesie na maboko ya Jetro. Bo alors e père na ye. A yekoli si macha Jetro. Nzambe azui Moïse a memie na ngomba. Nzambe toka linga memo na destin a kolukana no a former yo. Nzambe ya ko peso o porte opportunité oyoka eloko moko pe o sale lango nzamba koki a tracele yo destin mais soki o pratiquer enseignement moko yo atinda ki mutwa pe sa yote ou vivre destin wana te okoki pe kwa li rater destin alors nini na lingi na le lobana yo lelo mon frère ma sœur mon papa ma maman, mon fils, mon oncle, mes initiés, mes disciples, mes fans. Zanga nyoso, kasi ko zanga boyebite. Nakolobela mai, comme formule. Mai, eza na mémoire. Mai kako otomela koyo mai a pompe, eau potable. Ezali na capacité ya ko enregistrer loko. Ezali na capacité ya ko agir. Wana ko bosa nango jamais. Ce n'était pas pour rien. Dans la Bible, plusieurs miracles, plusieurs thaumaturges faisaient des miracles. Babanaki ko utiliser mai. Parce que tout est outa na mai. Tout est na mai. Tout est mouvaka na mai. Nzoto wa mutu. Ezali na 70% ya mai. Planète Terre. Ezali na 70% na espace ya ba fleuve, océan na ba mer. Et ma belle ezali ka 30%. Wana note bien. Mai. Ezala ki avant mutu azala. Mutu avant a vivre. Libanda. Boye. Azalaki ko vivre na kata mai. Tango o wale, zalaki nano na mukongo ya papa na yo. O zalaki ko wale, fwana na kata mai ya spermatozoidi na ye. Tango yo mama na yo basangani na papa na yo. O kendaki ko wale, fwana na matrice ya mama na yo. Matrice ya mama na yo, zalaki entouré na mai. Pendant 9 mois, kwa mengai na botama na 6 mois. Pendant 6 mois, 9 mois, 7 mois, ozalaki toujours ko vivre na kati ya mai. Motuna mai bazali na confidentialité moko inséparable. Kobosa nango jamais. Alors, mai eyebi nyonso. Mai ya registra ka nyonso. Mai e koki kwa lesala ba miracle. Nde konanga. Mai nde mama na biso. Mai nde alors le pont entre biso na nsambe.
La Bible dit, au commencement, la terre était informe et vide, et l'Esprit de Dieu mouvait au-dessous des eaux. Saint-Esprit, basali ko symbolisé na mai. Jésus a zui baptême. Saint-Esprit a quitté tango Jésus a kosi na contact na mai. Contact na mai. Lorsque ozo mela mai, ndeko nanga, éviter kozala na kanda. Éviter kozala na mawa. Éviter kozala na souci. Pourquoi? À chaque fois mutu a simaka kopo a mai. Mais yaza na mawa. Mai wana ezwaka pe forme ya mawa ya mutu wana simbi kopo wana mai. Mai oyo esengeli epesa vie. Mai oyo esengeli esala malamu. Mai e kozala frustré. Mai die koko mamwa nocif. Tango yoyo komela mai wana olie mai esalo malamu sima ya mikolo. Mai wana na nzoto no e ko develope ba maladi. Mai wana na nzoto no ye ko develope pe ba malchance. Banzela no ekoki ko ali kanga makaka pona omelaki mai na se ya mawa. Yo melaki mai na kanda. Tango yozo lingao mela mai. Yebaka ba intention na yo e koki ko influencer mai wana osimbi. Mai zwaka couleur nyoso physiquement. Soko tsa na kopa ble ko zwa couleur a kopa ble. Mais psychiquement, parapsychologiquement, mentalement, spirituellement, ésotériquement, occultement, mai ezwaka forme ya pensée na biso. Idem, soko zwi mai o bandi ko penser positif, même ato zaki malade. O croire que mayo ezali miracle o ko dégager haute vibration ba haute vibration ana ye ko influencer mayo simbi mayo wana en retour ye ko koma curatif dès que o meli yango o liki e si so kaka posa mai ye ko ki ko produire ba miracle. C'est pas pour rien plaisir spirituel. Recommande mai parce que mai na biso tozali na correspondance mon boboy secret mon boboy mo do partager kayé na mai yangwana komela ka mai li susu comme mutu nyosote même ata ozana souci soki osimbi kopo mai longola kanda nozana ngo soko meli mai na si akanda ezali onzire mutu a meli poison lorsque santé nous est bien dit, au coquille qu'on soit mal, on tient ses gomakasti na katina yo, sorry on tient ses gomakasti na le katina yo, copa mal ya no simbi, mal wana ba le pouvoir ou ibatami na kati yeko lamuka, tango komela, oku trouver solution, oku trouver bonne santé, ezali na ba secret belle na coquille ou partager na mino. Mais nazana besoin soutien na bino pour na mega izala nazali na besoin ya soutien na bino mota ko linga ya tinde li biso ata micro fantôme ba bien ngo micro fantôme o ya lo na ko ko ali sale la ngo na ko disi ngo mbala moko na téléphone bo ina li branché micro fantôme tango yo na zolo ba son e zala bien tope alore matériel au bokokyo sepela nango pona ngai nazana cerveau bino bozali na ba maboko soki bino bwali tie maboko ngai na kotia cerveau tango yo cerveau na maboko koma ka uni miracle esko e bandaka wana donc pona ko soutenir met avatar numéro de téléphone ezali 00 243 81 611 867 00 243 81 611 867. Bah secret ali belé akoki même na Alexi bino comment na avenir grâce à mai. Bah secret ali belé makambo ali belé makambo nsa belé ki kindo kinabunduki soyez béni amen.